yango nde bakotangela biso oyo bino bosalaka bino soki bolobi likambo mokili mobimba bayoki bino nde bakotya kimia papa bazalaki koloba meme elobama na 20 ans eza epa na bino biso soki tokoluka yango tokolukelanga na maboko eza pre oyo ezali ke bapapa balo mokili mobimba fo balanda yango bayoka yango alobaka be balobaka te tokokokisa biloko wana tokokokisa te ebandi deja monde fo balanda po ebima banani bakobimisa ngo bandisa. Bonjour à tous et bienvenue sur cette chaîne YouTube Presque Nkamba, une nouvelle chaîne créée officiellement pour vous donner l'actualité de Nkamba dans différents programmes comme l'émission Plateau des pèlerins, l'émission Opinion des visiteurs de Nkamba. Bref, toute l'actualité de Nkamba sera disponible tous les jours sur cette chaîne YouTube. Surtout, abonnez-vous massivement car le meilleur reste à venir. C'est du nouveau sur Presque Nkamba officiel. Dès maintenant, vivez les activités du chef spirituel et de ses conseillers directs, les informations de l'église, les émissions et les cultes en direct d'Nkamba Nouvelle Jérusalem. Partout et à tout moment, restez connectés à la Presque Nkamba officielle, votre chaîne de proximité désormais en live. Suivez-nous en direct sur YouTube. Presque Nkamba officiel, la voix qui vous accompagne désormais en temps réel. Connectez-vous car le direct c'est maintenant.
ya Presque Kamba officiel. Les noms tozali bongo vendredi 3 juin 2026 awa na Kamba yelu sinemi ya sika ndenge ezali momesano tozalaki na bibino monene oyo elekaki lobi 2 juillet 2026 pe sapela bandeko na biso barelégué oyo babengami bongo bama ya nkule 37 famille oyo bakangamaka na tata Simon Kimbangu pe lelo ezali bongo deuxième journée na bango oyo ezali ya marche joyeuse touti bipai na bipai mpona kokumisa monene ya tata Simon Kimbangu kiangani sika oyo tozwami bongo liboso ya résidence ya tata mokonzi ya bule na etinda ya kozela mobimi ya tata Simon Kimbangu kiangani mpe papa conseiller direct na ye papa André Mbenza kiangani mpe kolanda maye ya mokuya bambateli papa Mbanza papa André Mbenza kiangani azali bongo bibliothèque monene akotalisa biso maye malekaka na mokolo yango mpe na baye kozalaka te na ntina ete ya kozwa mayele na ndenge ya kotambolela na kati ya lingomba ya tata Simon Kimbangu kiangani na yango
Vendredi 3 juillet 2026. Wapepa itozali kokoba kaka na biso na biso mili 2 juillet mili tokokanisaka pasi ya mama Kipavita kuna na Angola pe pasi ya koko kinzebo kuna na Goma na Bangladesh. Nde milulu yango mipesamela na famille des arrêtés relégé Kimbangi Ferro tokobengaka pareki pe comité mixte Angola pe Bangladesh. Bango bakomataka ngomba bule mpona koya kozokisa matondi epasi ata molimo mosantu mpe kosala misala nde lelo ezali bongo deuxième journée ya milulu na biso marche joyeuse ebongisamaki wana watepai Bye.
koyebisa ye ozali kosala nini awa ye alobi ete na ye kobimisa bandeko na ngai bazali na kati ya libulu tala bolingo na tata bolingo mosantu aye kobimisa biso na kati ya libulu po ete tokoba bongo kosikolama voilà yango ete tokoba tokolekisa makomi. Baby banderole ya directeur général ya Pareki kolega na moni photo baoyo basimbi banderole ya directeur général s'il vous plaît kolega liboso wete banderole ezala liboso baoyo basimbi banderole ya directeur général ya Pareki kolega na moni photo ndenge tobanda koloba bakasiki bakuakokoleba koko kisembo ye azalaki bongo mama na ye bakoko na biso bakendaki na bokuto mpe bakangamaki koko kisembo mpe akangamaki ewape epai tomonaki ete ye akende kosalela boloko na ye tuna na boma histoire ezali molai tuna na boma nde akende kosalela bokutu na ye
bakomi na kombo ya Yesu na kombo ya Yesu biso pe lokola bandimelaka likambo tata molimo mosantu te kasi lelo tomoni makambo sikoyo asali atoni lingomba oyo endimami na mindele nde tokoyeba kotika espace na chorale ya fareki bapesa biso banzembo lolenge ekosalemelaka.
ezalika ekibangu boya boya ekalingane maso bakosenga bokozuwa ezalika ekibangu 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 maso bakosenga bokozuwa ezalika ekibangu.
Esengo
Santo
Imbangisme oye! Imbangisme oye! Imbangisme oye! Espoir du monde, Église universelle. Fareki oye! Fareki oye! Fareki oye! Comité mixte oye! Comité mixte oye! Comité mixte oye! Kamba oye! Kamba oye! Kamba oye! Papa Simon Kimbangu Kiangani oye! Papa Simon Kimbangu Kiangani oye! Papa Simon Kimbangu Kiangani oye! Papa Simon Kimbangu Kiangani,
Musola kwa se ye mwana ye tata mwanda velela. Bonsu butu devo vilanga mukonso ntango. Fo tata mwanda velela. Kayiza munkangala kakako. Wakunu muka yelu yalulwane lwa zulu. Twena kintwadi yesedieto tata mfumo mbanza. Tata nluengisi. Tata nsongya nzila. Sinzidi. Ditwa sisula mu Yerusalemi. Tuka muna 1921 kasiswa. Ntungisi yemvyengisi a Yerusalemi. Na tenu mukia uno. Tata mfumo mbanza. Vwendi yetu mukatu kwa Yerusalemi. Yesimbiri salukiani na kekete. Bocho boka sisulok. Yandi mpewa tambula mbebe. Ya kusonga ngazi sikia tata mfumo longo mfumo dibundu. Tangu kwa seri yetu watutela mane betu bana tuwa kufana kiambote. Faki. Mwanda velela Mungu mbose ye tata mwanda velela tulendile kutovana tuveni kimvovolo kwa bamfumo sankinzi na kombo ya tata mwana pe tata molimo santo. Fareki oye! Fareki oye! Fareki oye! Oye, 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 source de l'église kimbangiste racine pivotante. Comité mixte Angola-Bas-Fleuve. Oye! Oye! Comité mixte Angola-Bas-Fleuve. Oye! Oye!
Comité mixte Angola Baflevu, oye! Oye, tola siku bisalu. Na kombo tata mwana pea tata Molimo Santo. Tata Molimo Santo, papa Simo Kimbangu Kiangani, représenté awa na papa conseiller direct, papa Mbenza Kiangani, André. Papa omoni mwa fikambi oyo eye na tina ya pasi oyo ekoti na mukili. Bitumba oyo ekoti na mukili. Na Europe nyonso, États-Unis, tozui ata délégué moko te. Afrique du Sud pe ndenge moko. Pona nini bitumba moto oyo ezali kopela kuna. Kasi ya solo papa, tokosenga merci. Merci eza ya pamba te, na tina ya bon usage, ya ba consigne oyo ba papa batikaki. Na tina ya bon usage, ya ba orientation oyo ba papa batikaki. Na tina ya bon usage, ya ba matériel, ya musala oyo ba papa batikelaki bino. Surtout papa, bon usage, ya bistouri, bozwaki na 2024. Na boyoka ni na bino, na mukonja mboka, bo pasoli bibon, oyo eza kosala bokili pasi. Banzambe ba fabrike banzambe ya ndenge na mukili. Papa, batu mususu tokanisaka bazalaka batu. Bibon soki eteli ekomaka rouge. Totali na mukili, batu pe batabulaka soki na bashapo, soki na mutu ya rouge. Kaka bango kaka bamonisaki bakoko pasi. Bakangaki bakoko. Bakondane papa Simo Kimbangu à mort. Na likambu asalaki te oyo ya lukuta eyebani te. Kasi tango bayoki kaka Nkamba ville sainte basiliki. Donc kino lelo bazalaka na kanda ya Nkamba Yerusalemi ya sika ville sainte. Yangwana papa tozali kozongisa matondi na mukonza mboka son excellence Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo na courage abangi te, amonaki mutu mususu te, amonaki kaka yo tata Simo Kimbangu Nzambe aye kukwesa likambu ya munene ya ville sainte. Yango nde epasoli bibon oyo ezali kosala mokili pasi banzoto na biso pasi. Kasi soki bibon epasuki, docteur baminganga basalaka pansement. Soki bazosala pansement, pota eza komata. Ti oyo eye kosala batobengaka koko. Misuni ya sika wana oyo esalemaka na nzoto epesaka banzoto ya sika. Yangwana tosengi merci na bino. Pe kuna na Congo Brazza, papa son excellence ngai nabengaka ekoko. Ngai nabengaka ekoko Denis Sassou Nguesso. Parce que asalaka toujours makambo alakisa ba preuve ke ye azali koko, azali tata, aboti bano. Ye kaka mboto abibisaka ba timbre ya liboso après les indépendances, timbre oyo ezaki na elongi ya tata Simo Kimbangu. Bongo awa na RDC town kaka esalemi Nkamba ville sainte ye pa lalité.
wana na kopesa maloba na oyo bauti ko décorer bango bayebi genèse ya likambo oyo esalemi auti ko décorer bana na yo e aye kosala yango na kati ya lingomba aye kosala yango na kati ya lingomba ya wana avana continuer na pesi papa président général adjoint papa révérend Badila otia moke liloba esika wana yo mto yebi genèse ya likambo yango mokili yoka yango. Merci. Merci papa président na kopesa nga maloba na kombo ya tata mwana pe tata Molimo centre papa bezalaki ngai te mutu na lobby pamba te na Congo Brazzaville botiaki président délégué du collège papa Brice Voltaire Obamito yende mutu akoya kobimisa makambo nyonso me lokola emonani na miso ya bato yango wana ngina pesa mwa li solo muke papa Denis Sassou Nguesso président ya Congo Brazzaville tango atali etamboli ya lingomba na biso atali ndenga abengisaka biso na bafete ndenga asalisaka makambo nyonso mbala ya liboso amemi fanfare kimbangise na Guinée tikete billet passeport kaka maboko pamba botokoti na avion toke na Guinée tozongi tokeli susu mbala ya mibale ayebisi président ya Guinée boye ça c'est ma fanfare donc eza fanfare na ngai bazali bato ya kimia kuna eleki sikoyo atali na bamakambo oyo toza nango asosoli atali bien abino bato ya kimia ezali na plateau de 15 ans yangwana apesi biso médaille lingomba ya kimbangisi na Congo Brazza lokola président du collège na biso batieye officier donc officier na l'armée ezali mokonzi moka munene donc lingomba na biso na kati ya Brazza ezali officier biso bato tolandi toza ba chevalier dans l'ordre de la paix oyo ezali chevalier dans l'ordre de mérite congolais oyo pona l'état oyo papa pona lingomba donc lingomba na Brazzaville ndenge boza kotinda misala ndenge boza kotinda bolingo ndenge bolobi bolingo mibeko misala ni wana esali ke président Denis Sassou Nguesso aya ko décorer biso na kati ya lingomba alors que sala makate ezalaka na libanda l'état akangi ba bureau na ye aye na plateau de 15 ans pour akokisa mukano wana voilà papa makambo oyo papa président général alobina loba na kombo ya tata mwana pe tata Molimo centre Fareki oye awa mkonza mboka alobi Nkamba ville sainte kuna na Brazza président de la république atindi ba médaille na chancelier des ordres nationaux eza ba cérémonie denga uti koloba eza ba cérémonie hautement officielle mais aye ko sala ngona église yangwana papa ndenge to uti koloba tolobi bo pasoli bibon biso toye biso ndenge toyembaka nzembo ndenge nzembo ezwamaki kana votukangama katuna yewongako toye docteur po asala aponctionner bibon azalaka na bassin uniforme azu bistouri asali na tchu bapi ebimi na bapi oyo bazali bato na bapi oyo ebimaka toye kobwaka bango kuna na kumba kuna tokozonga na Kinshasa tolingi na biso tembe na bato te tokobwaka bango toye kobwaka bango kuna na se ya kumba kuna na shit emasa vowele banda kavutukanga dakantanduko
oyo ayebi tata Simoki Mbangu te ayebi pe mboko oyo te moko oyo eza ya ye te tozwaki Kimpwanza bango nde bapesaki biso sikoyo bango lisusu bazokondane makambo oyo ezosalema awa na source de source na source de l'indépendance na source de l'église baloba na Kikongo safi safi kunima ikusisidi katukubwani kuntwalako olakaki na bakoko na biso Kimpwanza ya mibale toye ndenge tobwaki piwana na mai ekei kuna na mai ya kumba kuna na se eke na mbioka ebimi na fleuve ebimi na la mer toyebeli bango kuna bango bato bakoyeba tango bazokule bakomela mai bakonage tokotuna mutu te bazala kuna makila pasi ya 37 000 familles eza pasi te to banda kotala lisusu bafingaka nkamba bafingaka papa Simoki Mbangu papa Simoki Mbangu kiangani yende asali likolo asali se asali biloko nyonso to asali biso toza batu na ye toza bana na ye toza bikelamu na ye 2026 Mbula oyo depuis le 6 avril 2026 Nkamba Ville Sainte porte efungwami pona mokili ya elaka. Mokili ya elaka ezali pona baponami. Ezali pona batu nyonso te. Yango wana papa na yebite na PCP micro na papa président ya comité mixte pona liloba. Merci papa. Na kombo tata mwana pe tata Molimo Santu. Fareki oye. Oye. Fareki oye. Oye. Fareki oye. Oye, oye, oye. Des sources pilotantes. Comité mixte Angola-Bas-Fleuve, oye. Oye. Comité mixte Angola-Bas-Fleuve, oye. Oye. Comité mixte Angola-Bas-Fleuve, oye. Oye, oye, oye. Pisla, Siku, Bisalo. Na kombo tata mwana pe tata Molimo Santu. Nzambe na biso papa Simoki Mbangu angani. Tangu ozalaki ko kende na Léopoldville bakangi yo bakoko batunaki. Awo ozali ko kende otikili biso nini? Yo lobaki na bango ete na tikili bino Biblia. Papa soki na lobi boye na kotalaka ndenge ya bana na bino ya fareki baye koyanga nawa na tongwa lelo elongo na bana na bino ya comité mixte Angola-Bas-Fleuve ekoluka tolimbola tina ya likambo po soki totali pe na Bible bino botikilaki biso toye komona kuna na bileli ya Yeremia mukapu ya misatu nzela ya tuku misatu na sambo batuni ngavena eliambu divanga makunchantango nzambi kalembo luvani na nzile. Eske likambo moko ekosala makanasi ya tango sanke ye nzambe ayebilango tina apesilango nzela? Papa bana no ya fareki bana no ya comité mixte Angola-Bas-Fleuve osangisaki bango elongo olobi bokamata mokolo moyema le 2 juillet boya kotongaka yelo selemi. Me mama na likambo nzambe na biso po bana na biso bokoya lobi bazala na likambo na motema na boyebi pona nini nzambe apesa biso mokolo moye
elingi koloba nini soki lelo biteni kaka ya batu bazali komonana kozanga koyeba kozanga kososola nzoka nde devoir wana bopesaka yango na biso banganga nzambe totalisa toteya tolimbola bayeba ntina ya likambo. Papa kinkhole elingi oloba te mpasi, kinkhole elingi oloba te minioko, kinkhole elingi oloba ete balongoli no na sika na yo ya mutuya, esika bonkoko na yo bamemi yo epai mosusu bakende koniokola yo na tina kondima na yo. Tala bonkole siko bonkole yango nzambe na biso tala esika ebandeli tokotanga kutu bana ba Israel tendenge bakendeki na Egypte to bandela kaka na histoire na biso bana ya Congo avec ka. Papa tozali kolobela histoire ya mama Kimpavita na mama Kinzembo kuna na 16e 17e siècle pe na ba siècle ya ilandaki avant bakoko na biso kuna na mbanza Congo pe na Congo ya ntotila mobimba bazali kobela kombo na yo ya Kimbangu bayeba igete Kimbangu yende nzambe mundele amuyebaka tina nango ayaki na Congo ya ntotila banda ba Diego Kao ba Livingstone bango banso wana ba kovandela biso pona nini ba panza bunzambe bonkoko na biso nzambe na biso Congo ya ntotila ba mindele ba kotela kyango manenga epanzanaki epanzani kondima ya bato ebebaki bino ba nzambe bokoti na mama Kimpavita pote akosakola komba Kimbangu mobikisi nkolo yiso kobota masusu na posolo windo yende mobikisi na biso bakangi ye le 30 juin 1706 soki toteli malamu papa le 30 juin wana yango wana nde bokangolaki RDC pesaki indépendance 2 jours après bamemi mama Kimpavita kuna na mongo ya Sera de Kanda na mboka Evolulu na district ya Kwimba province ya Zaire kuna na Angola 40 km en Mbanza Congo batumbiye na mwana na mokongo aleli bino kaka bandeko na ngai bozali koteka ngai kasi mwana bozana mokongo bokalandele musika makolo na bino ekovimba. Papa lelo zali komona na ndenge bangole bazali komona pasi basiki mbele bamona kapasi ezali lakeli bakuta kuna na makolo 10 jours 11 jours pour bakoma na kisantu a partir ya kisantu nde oza kotindela bango muto eno za bango bakota wana yelo selemi tala mpasi po baleka pe frontière minioko wana koleka frontière kino tango yo po baleka ka frontière ya lufu soki wapi soki oza na $100 te okoleka te. Mais par contre le contraire toke na biso na Brazzaville awa keneno na Angola longo awa avec $20 au côté mais Angolais auta kuna aya awa soko za na $100 des apasi surtout soko ina biloko nyonso na papa ezali bilakeli mpasi oyo bangolais batekaki mama Kimpavita tikaki bilakeli tala mpasi bazali komona kino tango oyo lelo tozali kokama likambo utaka wapi papa yoka kande mundu zana nguya kolonga likambo wana tangu bunzambe monani kuna na Angola na Congo ya ntotila bamindele bakangaka likambo papa bakangi likambo tangu 2 siècles après na 1884 bayiko sala conférence de Berlin na conférence de Berlin bakangi likambo bayako kanga bassin du Congo bayokanga bassin du Congo awa nkita ezali awa nkita kaka ya bonzoto te kasi ya molimo bamonaki tina nongo bayaki awa na bassin du Congo basali conférence mene po bakanga ka bassin du Congo awa kongwango ya ngoyo yelu selemi yapa ya sika bamonaki likambo basali conférence munene papa bapandi Afrique bakaboli yango biteni bango ndenge bango balingelaki
pasi eyaka te papa eye kino sikoyo papa Simon Kimbangu ayi kokangola biso na 1921 tango ekangola biso 1921 balobi mutango ye oyo bakangi ye wana na boloko sima na ye tala batata na biso balandi bamama na biso balandi bandini bakufa bakiki nkole papa kinkole wana enyokoli batu suka ya konyokama ekomona na epai mosusu te na ngola lisusu 1974 RDC sezwaki indépendance Congo Brazzaville sezwaki indépendance 1974 papa bakangi au moins 250 angolais na Bwengas na Mongofunda basalaki bango nini mayeba yekoli ya nkolo yisu basubisaki yango na basibisaki bakimbangiste wana bakamati eteni ya bato batandi bango na se bidezor eniata bango bakamati eteni ya bato batokisi batona mafuta bandidisi bango na kati pona ni bandimelaki mbango bakamati eteni ya bato batimoli libulu babwaki na kali bakundi bakamati eteni ya bato bakeke kopendre bango tala liwa ya somo bakufaki ndenge ba yekoli ya nkolo yisu bakufaki bango nyonso wana bankole bamusu bakende na prison kuna na sud ya Angola na Saint-Nicolas bamususu na île du Cap Vert bamusu na Sao Tomé oya Brazzaville bakangamati bango batini na Centrafrique na Tchad biso bankoli bakenda likolo Kisangani Belingo partout nyonso wana pona kombo na yotata Simon Kimbangu papa bankoli batondi ebele ba famille nyonso bankoli bazali bolingaki ete na kati ya RDC chorale angolaise ezala bino kaka boyebi na pona nini chorale angolaise botinga waka awa na RDC pai nyonso ezali te boyebi tina tokomi famille ndenge tozali awa bozali kopesa biso mosala papa pardon bopesa biso kaka santé bopesa biso boyokani bopesa biso kondima toyeba tina la likambo oyo bopesili biso mokolo ya le 2 juillet mama Kinzembo akamati mukumba abokola papa Simon Kimbangu ekomalaki ngambo mundele Cameroun ayako témoigner que mwana na yo asana elembo munene kusala mosala munene emona naki me mutu aliboso bakangaki nani mama Kinzembo ye wana kuna na boma pona nini boma akende ukanga banzela nyonso na milimo zala kotekama uta boma uta soyo yuka Pointe Noire triangle de mort ezali wana papa ngai te muna lobi papa Simon Kimbangu yemo kianga ni yemo ko alobaki na Pointe Noire alobaki na kati ya Pointe Noire kimakila triangle wana papa Mfombanza alingaki ko kanga ngotango yaki na 1986 na 96 80 ans ya na inaye mais makambo zali ko leka lelo na Angola ndenge mutu ezali ko kangama papa ezali mpasi bino ka bozana pouvoir bosisa likambo wana nyoka asili kokota na kati ya ndako biso bampuku totongi kasi biso bampuku tozangaki mayele kusala ntumpa sika tokimileza te na tina ni masumu etombi biso siko nyoka azali kotungisa biso na kati ya ndako esika tokimileza te papa yoza na nguya kobimisa nyoka wana yoka kusana nguya kobimisa nyoka wana tala ndenge zali kotungisama kino sikoyo grande population ya Angola bazali koyeba tina ya tadite bazali koyeba tina ya tadite tozali kosala interpellation pona bango bazali kolala pongi na tina tadi yango ezali kaka pona comité mixte Angola ba fleuve te mais pona bangole nyonso ndenge tovandi awa ndenge na moya lelo peut-être soki cadeau ya kopesa ezali papa indi mama na misu na yo ndenge sepelisi bino ete tranche ya tadi ndenge salami wana ata elemba pamba esalama parce que za cité munene pesa miso zotonga na biso comité mixte Angola ba fleuve na fareki ezala mukombo na biso voilà papa esengi na biso yango opesa biso boyokani opesa biso santé to sala mama na likambo oyo bokobengisa biso chaque le 2 juillet voilà moi liloba biso bana no tozalaki nango na nkombo tata mwana petata molimo santo ya solo papa oyoki kolela ya bana na yo ndenge papa Révérend Matondo auti koloba donc allié deux époques la traite négrière et période de la libération na ba période nyonso mibale
ezali pasi ya moto mwendo. Oui, ngai ndenge na kotambolaka nakomaki tina boma, nakomaki peti na mwanda, pasi papa bosilisa likambo oyo pona kimpwanza ya mibale etambusama na bana na bino ya bilembo. Pamba te ndenge na uti koloba kimpwanza oyo bapesa biso me ekoma na ngo lisusu intere na bango. Yangwana na mukolo ya lelo ya le 2 juillet 2026 toye kotia point. Na nzoto ya papa Diangenda Kuntima Joseph Molimo Mosanto, papa Simo Kimbangu olobaki okozala arbitre. Tangu ekoki mbula ya 2026 ezali go, ezali ko bopesi na nkamba Ville Sainte poto kende na mukili ya elaka po milimo nyonso oyo ebungi na pasi uta na periode ya traite négrière, milimo nyonso oyo ekufi na kinkole ezali ya bino. Ezali pamba te na mukolo ya kotika biso na Lubumbashi otikaki biso lisu moko ya kokufa, lisu moko ya kotala. Oyo ya kokufa etala kabaye bakufa uta na periode wana ya traite négrière ti na periode oyo ya libération. Yango papa botia point. Ata moko mibale misatu oyo baza kolanda nzela oyo bozo tinda bozo senga bokata mukano po tasoki esili banzinzi bayoki soni. Pona sikoyo totelemi nanu wana na komba tata mwana pe ya tata Molimo Santo. Na kombo ya Nzambe tata ya mwana pe tata Molimo Santo. Yawe mokeli olandi kolela ya bana na yo. Papa, moi réflexion. Nini esali ke biso tozwi bosomi na République démocratique du Congo le 30 juin. Immédiatement, le 2 juillet, elonga ya Koko Kinzembo. E makamu sinabino, les loboye ko récupérer les sous le 1er juillet. Yomo Konzambe. Tokei na Congo Brazzaville. Congo Brazzaville bazwi bosomi le 15 août. Le 16 août, elonga ya papa dia lunga na Kiangani. Wane ezali mabongisi na bino. Elingi koloba ete maso makangami epai na bino. Papa bosi boyebisa biso ete Angola azali mutu. RDC ezali vimbu ya nzoto kuna ezali libumu. Pe Brazzaville makolo. Kasi papa titango nini boko permettre Satana a continuer kote ya bana na bino na Angola. Esi elobama ke Satana bako kangela ekuna na Angola. Oyesa biso tango mukuse totindi bino te tobeleli nde mawana bino.
pasi na biso eleki. Kanisela biso ata na pasi ya ba oyo nyonso basalelaka Nzambe avant ke yonkolo Yesu obotama. Kanisela biso ata na pasi na yo na ekuluzo. Kanisela biso ata na pasi ya tata Simon Kimbangu na ebele ya bankole oyo bakufi na tina likambo oyo. OKV biso esika wana totaleli oyo bino bobongisa pona biso yango tozali kozela malgré mabe na biso, malgré mabunga na biso, nzembo tosi toyemba yango. Nayebi te bandeko ya fareki soki bokoki ko yembela biso mwa nzembongo biso koreki nde bato toyembaki yango. Munkenda za Nzambe tuvuluzulwa inga munkenda tuvuluzulwa. Estiva, ele foro no peito vigila, e gato cuidila, ele no peito se va, ele foro no peito se vigila, monquena santa de outro volusular, minga monquena Sulwa, Mukena Zanzambi, Tukulu Sulwa, Iga, Mukena Tukulu Sulwa, Iga Tukwikila, Yemi Nupe Tusiba, Yemi Pudu Numpe Tuvibizila. Inga tu kwikila yemi numpe tu simba yemvi podu numpe tu vibigila munkenda zanza bido tu vuluzulwa inga munkenda tu vuluzulwa Mukenda sanza bido tuvuluzulwa Inga mukenda tuvuluzulwa Nzambe ya mawa Nzambe ya bolingo Nzambe ya boboto biso totelemi na biso wana sedi eto wa Nzambe eto tukulombelo bakafulu wasikirikisa bana bako
Kimbangisme oye! Kimbangisme oye! Kimbangisme oye! Kamba oye! Kamba oye! Kamba oye! Comité mixte Angola Bas-Fleuve oye! Comité mixte Angola Bas-Fleuve oye! Comité mixte Angola Bas-Fleuve oye! Fareki oye! Fareki oye! Fareki oye! Papa Simon Kimbangu Kyangani oye! Papa Simon Kimbangu Kyangani oye! Papa Simon Kimbangu Kyangani oye! Kusimba kumeka yandikele oyo likambo ya Papa Simon Kimbangu Kyangani. Papa mfumu wa Ndongo, Papa diangenda kuntima alobaka yango Tata Simon Kimbangu akozonga to akozonga te boyemba na nzembo ya koyembera suki boyebi yango yo Fareki boyemba na nzembo Ibuna esi ayakituna na yete kongola inani kasi ezali kolakisa te makambo nyonso ezali kokokana na ntango na ye eza boye te abombami ya bakoko ya batata yango tango yo toza kobomba su makambo te ndenge batata balobelaki yango ye moko Papa diangenda alobaki yango ete banda l'an 2000 nde bokomona makambo nyonso ndenge kosalela Tata Simon Kimbangu Kyangani abani makambo na etango nini 2000 eh
na papa Mfumu Mbanza ndenge abongiselaki yango ndenge abandaki kobongisela yango. Likambo moko toye kosala rappel kaka na histoire ya batata. Le 12 octobre 1951 kuna papa Simon Kimbangu atiki biso. Kasi loko alobaki ete akozonga lisusu. Kaka na mokolo wana abotamaki wapi? Awa na Nkamba? Na kombo ya nani? Papa Simon Kimbangu Yangani. Histoire wana esengelaki na le 12 octobre. Kasi ndenge makambo ezali kokendele yango tobimisi yango lelo. Koyoba ete Papa Simon Kimbangu kuna le 4 octobre 1951 alobiki abimi na boloka kozonga lisusu te. Eza boye te. Awa zonga ki lisusu te. Baminele tango bamoni ete mpasi ezwi ye malade balobiki ntango yango. Awa ekomaki na le 11 octobre 1951 wana baye komona eke Papa Simon Kimbangu pasi esusu makasi oyo bayaki mpona koteya biso likambo tata Nzambe emonani ete Papa Simon Kimbangu ntango ya kotika biso ekoki malamu bapesa ye baptême. Est-ce que Papa Simon Kimbangu andimaki baptême wana? Aboyaki yango? Le papa libre oyebi likambo yango? Loba nano kasi. Na kombo ya tata mwana pe tata Molimo Centre. Merci papa Songi Anjela na kopesa ngama loba. Toyoka kango na batata na biso. Et puis na tango wana pe ngape na sina botama. Tango Papa Simon Kimbangu alingi atika mokili. Ba mindele ya catholique. Ba keyi balobi na ye Kimbangu. Tango na yo ekoki to pesa yo mafuta ya suka. To pesa yo baptême. Papa Simon Kimbangu alobi jamais ngana koki kondima baptême na binote. Donc baptême wana papa et salamaka te. Yangwana même to monaki papa bien repesa bino compléter. Yangwana to monaki papa yangenda akendeki kotiki la nzoto na poto pona ba poto wana. Donc et salamaki bongo papa. Na kombo tata mwana pe tata Molimo Centre. Papa Simon Kimbangu aboya ki baptême wana alobi soki bolingi nazwa baptême bopesa ngai bopesa na mukolo oyo nakokufa soki bopesi ngai mukolo yango nakokufa wana na ndimbi baptême na mukolo bakokaki yango te bango nde baeshuaki test bapesaki bango na Papa Simon Kimbangu. Voilà papa yango kana ngana bakisa na kumba tata mwana patata mwana balobaki boye kaka Nzambe mutakuki koyeba makambo wana. Na kombo tata mwana pe tata Molimo Centre. Merci nkolo pona kopesa biso parole. Ndenge bambuta balobi Israël kindengwana. Nde Papa Simon Kimbangu pona kosukisa ayebisi ba soda nyonso bazalaki. Alobi na bango ete likambo na pesi ba prêtre ba ye po ete baloba mukolonga na kokufa me nga na koyebisa bino ngai na kokufa mukolo le 12 octobre na 15 heures de vendredi le 12 octobre na 15 heures nde na yebisi bino bango bakoki examen wana te me ngai po boyeba ete nazali moto mosusu moto ya mokili oyo te ngai Simon Kimbangu na kufa le 12 octobre vendredi na 15 heures botkanga date ti esalama pe ndenge wana le 12 octobre ba soda bazotala bi tata Kimbangu ya lobaki ete
totala soki likambo ekosalama mpenza ndenge alobeli yango nde papa Simon Kimbangu lelo ekomi kaka na 15h abeti awa 3 fois abeti awa 3 fois akati motema kuna ndenge azokata motema awa na nkamba papa Simon Kimbangu kiangani aza kobotama na 15h wana papa mpona kozwa leur makasi te ezalaki ndenge wana. Merci papa. Papa ya liboso tango apesi bango teste wana boyebisa ngai mbula nini mukolo nini ngonga nini dati nini ngai Simon Kimbangu nakokufa soki boyebisi ngai ndena ndimi makambo na bino lokola bakukaki te likambu ya liboso papa Simon Kimbangu asalaki bango esika wana asalaki nini ayebisi bango boza bato anzambe tale bolungwa na misu na ngai na mona bino te abengani bango bamindele tango abengani basango bakei simande abengi basoda pona koyebisa bango ete ngai Simon Kimbangu nakokufa lelo vendredi na ngonga ya 15h lobi vendredi na ngonga ya 15h mbende la tangu wana papa yango wana tikoyo papa Simon Kimbangu basoda babandi kokengela ye pona kotala soki maloba oyo ayebisaki bango eza ya solo obiete tangu ngonga ekokaki mokolo ekokaki abandi kotalela tangu abandi kotuna bango tokomi na leri nini tokomi na leri nini bango babandi kotala tangu ekomi ke 15h moins amibongisi azwi loboko na ye oyo ya atuti koto mbala misatu azwi oyo atuti koto mbala misatu nde tangu wana atikaki nzoto no lisu ya mwasi ya kokanga lisu ya mobali aza kotala ti lelo oyo na meme moma wana abotami awa na nkamba kombo na ye papa Simon Kimbangu kiangani nzambi apunga kore kwanga lutambi kasizi mutari yembe. Nzambe na biso pona kobakisa likambo nyonso ekolokaka précision bamindele oyo bayaki na sœur Eudoxie azaleki mwasi donc catholique sœur Eudoxie alors lokola likambo na bino ezalaka toujours témoin fo ezala ndeko na biso mutu mwindu dimbelolo infirmier azalaki na pembeni aza kolanda masolo nyonso wana précision na linga yebisaka wana na kombo tata mwana msimbu santu. Merci papa toyembi nzembo awa tata Simo wa samuna sikavutuka otuni biso kombo na ye nani papa eza mutu te mutayebisinga yango tangu papa Simon Kimbangu kiangani aye na Brazzaville na 1980 alingaki kozala epai na biso epai ya papa Nkunku Enoch mwana tata Nsomi oyo azalaki premier directeur à l'école normale awa aye kuna na lupango na biso alobi ndenge nini na vanda awa parce que tata Madouda Jarnak président de la jeunesse ya liboso akufaki donc il fallait papa akende kovanda pa papa Mbuku akomi kuna libumu eswaki ye makasi bamemaki na Kojemo même maman mususu mama Osankwele aza nanu vivante na Brazzaville tango bamemi ye kuna batali na kati ya libumu eloko ezali te motema te michopo te eloko te donc docteur atuni mais oyo mutu nini bomemeli ngai oyo amemaki ye wana papa Emmanuel asi atiki biso mususu oyo azalaki président ya la jeunesse kino lelo papa azali nanu bomoyi mais aza na ngambu kuna ngambu ya fleuve kuna donc aza na suki na biso te yango wana papa toza sûr que tata Simon Kimbangu kiangani ye kaka papa Simon Kimbangu oyo ya 1887 fareki comité mixte oye fareki comité mixte oye tata na ba mama toza na nzambe oyo nkolo Yesu afandia na silisi bongo na kombe tata mwana tata fareki oye papa alobi to bomba lisusu likambu te papa ntekolo ya tata Simon Kimbangu oyo abotamaka le 12 octobre oyo bayaka kotikela ye likemba na meme
na mbutadi swemi abimao aikilobake ngai bayaka kotikela ngai likemba na meme. Tata Simo Kimbangu azalaki kamaradi ya mfumudi swemi kuna na boko tango azokende ayebisi mbutadi swemi abib ngwazi parce que bazaki bangwazi mukolo ngana kobota yoko mona ngai nakolekao nakozala na chaîne mukolo abota maki mwana papa Simo Kimbangu atambola le même jour autaka Lubumbashi ayena nkamba na makolo fareki oye papa Simo Kimbangu kiangani autaka na Lubumbashi na makolo ayena nkamba epa ya tata swemi mwana muke azotambula bebe ba mikolo batali mwana muke oyo azobeka butamo libazo afimbu babeta yebana yemoko tangwa yabite ngwazi ayibisaka ngai mukola kufa akolekela awa ngwazi yewana atiki biso kuna aleki akati likemba akangi membe zela tosisa nanu makamya mutali swemi fareki oye komite mixe oye papa Simo Kimbangu eza histoire ya kokufa te ya kolala pongi te ya kotambu de même jour abota maka autaka na katanga na makolo alekaka na boko atikali kozwa mutali swemi akangi meme akati likemba ayeko ladra ayeko tika likemba awa na nkamba na ngobe kitsuka mutazana histoire mususi ya ndengwa na azali nani batika laki ye likemba na meme papa Simo Kimbangu kiangani. Merci beaucoup papa yangwana tozako complete kaka oto yebi na kumbwa tata mwana pe tata Molimo Santo papa tozali koloba makambo toyoki oyo tomoni tokutanaki na mama Luezi mwana ya mama Buimi Ndabu alo ayebisaki ngai boye abalaki na Kinshasa na mobali na bazali kovanda na Kinshasa mena sikoyo bayokanaki na mobali na ye ayaki na mbuka na Lukengo bakutanaki na mama na ye bakutana pe na mama Mwilu na pafu Mwambanza azongaki na Kinshasa tangu azongi na Kinshasa mutima aza kozwa te amoni ete malamu nazonga na mbuka ayebisi mobali na ye nazali kokele na mbuka mobali alobi te sika kaka ute na mbuka oke kosala nini kuna boleka te kende nde ayaki okokutana na papa Fumolongo papa Dengenda kuntima apesi nzela ayaki na mbuka tangu akumi na mbuka bakutana na mama na ye tongo etanaki ayaki na nkamba bakutani na mama Mwilu bakutani na papa Mwambanza alo tango bakutani na papa Mwambanza afandaki na mesa donc ati maboko na sima afandeli maboko na mesa mena alobi ete naza kopesa mokanda memina tata mwasi eske oyebi tata mwasi ya alobi te we nayebi ende mama na ngati bon zwa mokanda oyo kofungula te mema yango opesa tata mwasi tango azwe mokanda wana akomi na Lukengo tango akomaki na Lukengo akutaki mama na ye na ndako te bakendeki kote ya basimetiere kuna pona kozwa belanga ya nguba mena nakosana ndenge nini pote na benga mama tango aposa na lobete mama mopaya oyo awutaki na boma jeno ya awutaki na boma papa Mwambanza yibisenga yete baye lisusu ale mama mbongo tango ayoki ndenge wana lobe kiangani pone na sara kingai boy ti baye kokuta na mwana na ye mama Luezi apesi mukanda papa Mwambanza apesi nga yango oyo tango mama mbongo afungule mukanda bayoka kagangi nakufi nini nakufi apike siko batu pe bazalaki esika wana lukula mama ya tata Matabara azalaki koko na bango Matabaru ngeta koko na ye ya mwasi nani mama Mena mama Mena
alors mama mena alobi ete kolela te alors bambuta nyonso kinzungidika toyebi te ntango nini bayokanaki bakoti na ndako ya papa Kimbembe. Mena babengi mama mbonga kuna ntango mama mbonga kei kuna alobi te kolela te mbuta mutu azongi aza deja na nkamba nde mama mbonga azongaki na ndako babongisi fufu na mwa biloko na mwana na ye mama Loise nde baye na ngombe kintsuka. Tango baye na ngombe kintsuka atala boye akote papa mama Mwilu afandi na porte ya ndako donc fumana mena papa Mwambanza pazalaki kote kuna mama mbonga lobete pardon mama Mwilu lobete est-ce que bokutani na kiangani te nanu tokutani te kende kuna bakote na papa Mwambanza akei na ndako tangu akei na ndako kuna ake kokuta mama Mwambanza afandi na bebe mama Mwambanza yebisi mama Loise engwa ibuna kwani babutelanga tala mbutiri deja mwana na boti deja mwana me mwana wana ondire mwana kala ko yeba teke bota milelo donc aza ko tala misne lolo alors ne tango tali alobi esengo mawa oyezala kena bango esili donc mama mbonga tango amona kindengwana donc kolela zalaki kolela esili na mama Loise mwana na ye donc papa histoire ba yibsaki biso nde yango wana mokolo atika kinzotu na Lubumbashi awa pe abota kimina le même jour na 15h na komba tata mwana pe tata Molimo Santo na komba tata mwana pe tata Molimo Santo papa histoire ezalaka complet ya wana na lingi ko cimenter place papa directeur ya école biblique alobi bambuta ya kinzungidila na yebite tango nini ba yokaka sango yango po bango nyonso kaka na ngonga wana baya kokota na ndako ya papa Kimbembe na masolo oyo bambuta bayebisaka biso balobi ete papa Simon Kimbangu le 12 kuna na Lubumbashi tango akufi le 13 na 6h du matin na bamboka nyonso ya kinzungidila bamoni tata moko ya munene ya mbinga kaka na 6h wana monani na bamboka nyonso azopesa sango ke boyoki sango mbuta muntu atiki biso tango bazoloba ndenge wana bambuta bongo mbuta muntu moko tozalaka na ye aza mutu ya Ngoma na Nazareth alobi likambo wana mbuta muntu wana monanaka na bamboka nyonso pe ya Nazareth ye moko apesaka sango nde bambuta bakomprenaka ke mbuta muntu atikaki biso nde bango nyonso oyo ya kinzungidila bayaka na lukengo po yango ebengamaka sukulu donc chambre ya kobomba makambo ya Nzambe yango kana ye ko compléter papa na kombo tata mwana pe tata Molimo pardon papa et puis tango akufaka kuna le 12 octobre papa moko azalaka na Nzundu kaka na ngonga wana bambuta na lukengo batindaka bango baya koyebisa sango epa ya papa Mfwambanza na programme ya mabondeli oyo bazalaka nango kuna pe mama Mwilu bongo papa wana tata So alobi ke tango akomi pa mama Mwilu po apesa sango mama Mwilu azalaka na ndako ya papa Mfwambanza nde avandi wana amona kaka mutu auti na sima po mama Mwilu ndako naye na sika ndako ya papa Kulutu mutu moko auti na sima alati costume ya maboko mikuse aleki ye wana atuni mama Mwilu balobi ke ngape na ye koluka ye me balobi azali kuna epa ya papa ya Lungana tango akei azomona ye akoti kaka na ndako amona basi bazobima alobi butidi donc mwana leki muta muntu wana koti na ndako pe atikala ye komona Yesu te tango nini abimaki ya mwana kaka papa na linga compléter na komba tata mwana oh farege mimi ngambo lelo ngeta papa papa oye na kombo ya tata mwana pe tata Molimo Santo na 2002
tango papa Simoki Mbangu Kiangani aye na Brazzaville. Papa libre yako zwanga na yako zwabango na Kisasa toke na Brazza. Papa atuni. Papa libre nga papa est-ce que yebi makambo yo lekaki na nzela oyo ya le nord kolonga Brazzaville poto kende na Gamboma ti na mokonzi ya mboka ya ba ndeko na biso ba gangulu kuna. Ngabi oui papa na yebi parce que na 67 to salaka tourner na papa Diangenda. Tant to komi esika ekota Monseigneur ezali mama Nkenge atumbaki zamba ya kuna papa soko zali awa okoko mona même tina gombe matadi ozoko mona parce que zaka pla papa Diangenda lobi na biso boyi bino ba musicien soko bo bomi moto yote na kopesa bino etumbu to bandi ko landa moto to bomi tangu to bomi moto ane sili to zongi parce que le président Yulu azalaki ko sambela na likola montagne wana metena ba lion bazalaki ko zala kuna nzela pesa ko lekela kaka pe wana soko sali fopa ba lion yo to zongi wana to tie mu Congo to kangisi photo tangu photo ne bimaki donc mutu moko oyo papa yeko yebisa wa ya munene alataki elambo ya noir ya munene awa babenga nini lamba ya munene papa azalaki sima na biso donc abandi na se ti na likolo photo wana nazalaki nango me baguerre papa yango wana toza kosenga est-ce que papa tango nano ekoki te tango tozalaki awa na papa dia Lungana na 1994 na yaki kokota cours biblique tozalaki na petit musée wana ngana tuni papa tata Simoki Mbangu azako latela ndenge nini avandi atun enge tate dio boye wele ngabine papa ngana tuni yo tata Simoki Mbangu kyane ngani papa Simoki Mbangu azako latela ndenge nini avandi atun boye wele nga me dongo papa nyabi papa ngai na tuni yo tata Simoki Mbangu azalaki kolatela ndenge nini alobi ba photo ezali na mfumu Mbenza papa ngana tunaka yo lobaki na ngeza na kati ya bamale besika sikoyo papa tangu bamale ye moko manda kobombisa ngai yango kimagiso ye yango na papa sika sikoyo oza kobimisela biso makambo ya minene awa tangu tokobima awa ebungi na yango est-ce que papa bokoki ko permettre te to bande ko tiango na mikanda ndenge ba histoire beso ko pesa biso awa ndenge zalaki ndenge oza ko corriger bazo ko enregistrer déjà imagisoye ba enregistrement na to bombango malamu merci papa donc ko senga nanga zalaka kapoko na komba tata mwana pa ya tata Molimo Santu ndengo lobi bana nkole ba mingambu lelo papa dia Lungana alobi lutunga ngwiza ni biso papa to si totongi zola na comité mixte biso yeyo na ngola ba fleuve biso yeyo totongi deja zola bokata mukano po tangu papa dia Lungana azopesa consigne na biso ya biso bankole mutu mususu azalaki te na salon awa siko bankole mususu boza soki wapi bozozela bilake pa ya nani mutu azalaki wana ezalaki kaka papa Simoki Mbangu Kiangani tangu papa dia Lungana azopesa consigne ya bilaka ya biso bankole fareki oye na lingina loba sekre moko papa dodokolo Polo bito kobomba susu likamute toyaki na délégation tozalaka bibale na papa Mafuala makambo elekaki wana siko papa Mafuala azolela abimi na couloir akutani na papa Mbenza Kiangani yeyo avandi awa yo pe oza témoin na biso papa sikoyo papa Mafuala alia kwera makolo ya papa Mbenza azalaka Mbangu abanda Mbangu
Ntango alobi makambu wana boyeli za ya ngai te ya biso te. Mukolo nango ye wana azali kuna. Aza kolakisa papa Simoki Mbangu kia ngali. Papa, kasi oza témoin. Boyoka na kaka. Lokola Nkamba ville sainte, biso to yeko za sikoyo feuille de route. Tokende na mkili ya ilaka. Ege mbangi unoko kuwogo. Eyani wene signature pe unoko niwo. Tofikira deaka na nani papa. Na bakisi kaka wana oyo osalaki témoignage. Tozalaki na papa da lungana. Nda papa Simoki Mbangu. Ye moko papa Simoki Mbangu kiangani. Parce que batu bokomi kaka soki ngai Kimbangu, ngai roi divin, ngai osala nini badeko? Papa, lumandi samputa, pasi banyanzi bafwenso, nsoni, ngai na telebi susuwana, mbala msusu dikabu. Nazongi si mikro epaya. Papa Matondo, ulako baksali kambo yoko kata. Ulako baksali kambo yoko. Ulakisi bolingo papa. Shao kiti. Kasi na papa Simoki Mbangu le 12 octobre wana to le 11 octobre wana ayebisaka na bamupe soki bozali solo banganga nzambe nanga asalelaka bakonzi bonye nanga nga mfumuzi kwa kasalilaka mfumu yimosi papa mosi gaga ingeta papa ebu beto mfumu beto nani papa Simoki Mbangu kiangani mwanda velele ingeta papa beto minanga kwetu beto minanga kwetu donc la question wana papa Simoki Mbangu apozaki na bamupe na tango wana tango bapanzani po soki bozali solo banganga nzambe mosali akosalelaka nzambe bonye moko nzambe moko kaka ingeta papa donc mosali na nzambe akosalelaka kaka nilika na mokonzi na ye moko ntango mpe bayoki ndenge wana basimbaki lisusu nzoto na ye te parce que posa na bango ezalaki ke bapesa kaka papa Simoki Mbangu bate nde ntango babimi na le 12 wana bazongi lisusu ntango bazongi lisusu basoda babimisi fuite eke akokufa na 15 heures ntango atiki biso na 15 heures wana le bango bamupe baye po ete basala banani na bango bamese na bango nyonso wana mais spirituellement ntango bamonaki ete lokola papa Simoki Mbangu ntango arefizaki basoda bazalaka batémoin sikoyo bango ntango bakoti basali eloko mosusu te basombi batumbako basombi baalmete batie na nzoto papa Simoki Mbangu koloba ete mosala abandaki kosalela yango kasi basoda balaki deja batémoin awa papa Simoki Mbangu kiangani abotami lokola communication na bango bakatholike ezalaki partout bayebaki kaka ke soki akobotama fo abotama kaka na Nkamba baye kokommunike na Gombe Matadi na hôpital ya Gombe Matadi le recensement ya bana oyo babotami sika awa oyo abotamiki sika oyo mbala moko papa Simoki Mbangu kiangani azwami malade akepai na bango kuna na Gombe Matadi ntango akomi kuna bamoni kaka mwana balobi ke mwana oyo avant azwa traitement il faut azwa kaka baptême
mwana ya 2 jours wana likambo nzambe te nzambe bana babotamaki ebele na mokolo wana mpona nini mwana moko kaka wana azwa bateme avant azwa traitement liboso obligatoire fo azwa bateme wana papa Mfuma Mbanza akoki kokota na bahôpital te posoka kote kaka kuna bayebi ke mwana Simon Kimbangu atikala sinzidi na nkamba aye kopanza makambo atelemi esika sikoyo paroisse na biso ezali ya Gombe Mater ya sika me na se wana ye moko papa Simon Kimbangu alobaki ke na se wana ayebi place wana papa Mikele oyo azalaki cousin ya mama Kiwasisulwa mama Kiwasisulwa pe abangi mwana mokebo ya botami ya 2 jours azwa baptême ezalaka te toyebi ke baptême bazwaka ngo na 12 ans esiko o mwana nanu moke ya 2 jours azwa baptême bala moko mama Kiwa ayibisi cousin papa Mikele ya Lukengo kende kotuna avi ya papa Mfuma Mbanza papa Mfuma Mbanza atalaka 3 fois likolo donc baptême o barataki na Lubumbashi yango ekopesa na papa Simon Kimbangu Kiangani donc ti ayeko za baptême na ndinga botamaka le 12 octobre na 51 ndinga zwaka baptême na ile 6 avril awa 1971 donc wana ezalaki kaka na mwana wana donc azalaki na mwa baptême ya moke wana yeba eza boye te donc ezali mpasi na biso likambo wana koloba ete po ete biso bandimi tozala kaka na elike na nzambe boni moko oyo tobengami bakimbangisi tokozala kaka fidele na nzambe nini papa Simon Kimbangu lelo papa Simon Kimbangu Kiangani kawankaka kwe likambo wana ya ngonde papa bafandelaki na nkamba na 5 mois kolendisa biso eke tozala kaka fidèle na nzambe boni moko oyo tata Simon Kimbangu oyo ya Yelusalemi ya nkamba eza boye te banzoto na bango eza wapi nkamba permete na mokolo wana papa Diangenda alobaki na 5 mois wana yango kofanda na bango awa bato batambusaki bakanisi pwana nini bana tata Simon Kimbangu bango misato bake kofanda na nkamba bafandi na nkamba mabondeli nini o bango baza kosala kuna baza kobondela pwana nani papa Diangenda koloba na mukolo wana kete siko boko mwana ndenge baza kotuna na ndengwana ba groupe de prière ko bima mingi kasi suka tango bako sosela bango nyuso bakende wapi bako zonga na nkamba donc toke mwa musika boko limsa biso tozwi ngonga mulai pona kokoma na point wana papa Simon Kimbangu le 12 octobre le 11 wana lobiete nanga kasalilanga mfumu zoleko biso pe tokoki kosalela banzambe mibale te nzambe moko nani Simon Kimbangu wazola lembizola yango toselaka ndenge wana oyo biso tomonaka mpe eza mabe bolimisa biso po ete likambo soki nano oyebi yango te
moye te oyeba do oko critiquer kaka metango ko yeba osenga ka bolimsi za boye te ngoto baka kozanga koyeba yambo nanu tokendaki mwa musika na mutuna wana tomoni papa Simo Kimba onkyangani awa te tozaki oyene nzela moko ya kutochaki bakiti mibale awa mais tina kaka ya koloba ete Yerusalem ekomi ville sainte mukonja mboka aza kolala te mukonja mboka aza kolala te mikolo eleki tomoni pasi mpona bamai eza boye ti sikoyo mai eza na mpasi na nkamba yango mokonja ordonne koloba ete mai ya yambo oyo ya bapompi ekotaka na le 8 juillet l'an 2003 esikoyo mpe le 8 juillet yangoyo yango mokonzi ya mboka amoniki atindi délégation makasi mai le 8 juillet ezanga te mabe to malamu yango délégation wana bayaki banda lobi basali ekuna 15 heures fo bapesa rapport ndenge nini baye komonela awa yango papa nayebi te soki se abimi deja tozoyaki ne na biro wana ali papa Mbenza bima mpona kowela ngonga nga nayoka rapport soki baamandema ezali po ete bakende po ete 15 heures bapesa rapport nyonso donc yango kiti elongwe toyokani na esika wana yango kiti elongwe na programme na ye kaka ndenge tobandaki lobi David na Goliath likambo kaka ya kozala sur na nzambe na yo oyo okosambela atango problème yango ndenge nini koluka nzambe mosusu te nzambe na yo kaka papa Umba kuna na école biblique bana Israël bazalaki na banzambe boni bakenda kokutana na ibere na Egypte mais tango epai na bango moko kaka nzambe moko kaka papa parce que mobeko tata nzambe apesaki ete kozala banzambe mosusu liboso na ngai te donc balandaki mobeko wana nzambe moko kaka ndenge pe baza na Egypte po ete bakende kokoma na mokili ya Kana alobi na bango ete makambo bomoni kuna na Egypte bomemango kuna te oyo pe bokende kokuta kuna bokota na makambo wana te bolanda kaka nzambe moko papa soki balandi banzambe mosusu nini bande koyela bango papa liwa ngeta papa yango eza komonana ke RDC nzambe tata Simo Kimba ngaka eza boye te boye papa Afrique pe mobimba ngeta papa RDC Angola Congo Brazza teyebi lesolo eza boye te boye papa yango sikoyo papa libre balati ba médaille na Congo Brazza tembre pe kaka Congo Brazza ebandeli mais likambo ezali wana nazana batembre yango papa ebele toyoka nanu liloba papa diangenda na tina ya médaille bino bozwi frère lokula likambo ezalaki kojila tembre ne tembre yango ezali eloko nini tembre mutu nyonso tu azali awa atinda mokanda na moninga aza na Paris leta azali na méthode ainstaurer système pato mikanda yoke na gratuitement te yango wana bongisaka mwa papier moke oyo obengami de timbre so mokanda moza na timbre te ekokenda te sauf lettre officielle l'état lokola soka kotina mokanda akoluka na ye timbre te soko asalaka espe na ye esili mokanda ekei pamba te ye moto mokonzi na mokili
kasi bato banso po atinda mokanda ekende esika il faut utiliser eloko wana ebengami timbre ntango tata asombi amemi ngai échantillon ya timbre ntango natali mai mabimi nga na miso na mawa te kasi na esengo pamba te tojilaki likambo oyo bana kala kasi sikatika awa ndenge tata alobaki ete bana na ngai obosana te makambo manso liboso Brazzaville likambo nini oyo toujours Brazzaville porke ayibaki likambo na ye lelo makambo manso mabimi awa liboso na Brazza bobimisi timbre tolandi to tolandi te papa dangena na muda yipsaki yeke makambo nyuso ibandili na Brazzaville pesa yekas. Merci papa. Namaloba o toyoki ya papa Jangenda tata Simoki Mbangu ayebisaki yeke makambo nyonso tu eko bandaka na Congo Brazzaville. Donc tangu tata Simoki Mbangu abandaki mosala papa Mandombe azalaki mokonzi ya 7 villages awa na Mandombe ayaki po aya kosalisa misu tangu asalisi misu ayaki na misu akukufa tangu amoni alobi Kimbangu aza jeune garçon boye ya 25 ans na lingi mosala oyo eya pepai na ngai yango wana papa Simoki Mbangu alobaki na ye ndako nzambe ya liboso ekotonga makuna makambo nyonso tu ekobandelaka na Congo français lero yango benga ngo Congo français donc yango wana makambo ya timbre papa naza nango na kwenda kozwango na koyana ngo ba timbre za mingi kuna donc yango wana timbre tant to fêter centenaire ya papa Simoki Mbangu na 1987 yango wana to bimisaki ba elongi ya tata Simoki Mbangu na timbre oyo papa alobeli voilà papa likambo tuni ngai ezalaki bongo yango pe monani ete décoration ya banganga nzambe na tango papa Simoki Mbangu kiangani ebani lisusu na Congo Brazzaville ezali na ntina eza boye te eza boye papa biso moko tolandi sika tokolanda message ya papa Diangenda biso bankole na comité mixte koloba ete nanga kasadilanga mfumu zole eza ndenge wana te donc yango tokolanda histoire ya David na Goliath ndenge ye moko papa Diangenda alobelaka yango na 5 mois yo nyonso ndaza koloba ngai ezali ye moko papa Simoki Mbangu kiangani azokotuna ngai likambo ndenge nini oyebeli yango ye moko ayebi kasi soki ayebaka te mpona nini atuna ngai likambo oyo ndenge nini oyebeli yango presse Nateye mukolo ekuzala kana bisu lokola ta mususu ya négligent tomino ngo ameto ko ka ngolo bite ndenge ngana libaki de binu lobi dikambo to tanyango lobi risu to tanyango bon tomoni ka kete a lobi to ka kango attention na bisu zali atire isika wana te zali kama muke ya solo ndenge ezali ko lubama et tout maizali na yo oyo ezali sans merci pamba te tumba moko munene pamba te ozali na baoyo okumuna na bango bazali très armés bazali na armes les plus perfectionnées kasi yo ozali na ba armes wana te esoko tali bango te ndenge malibaki Israël ezali pays muke penza entourage ya Israël ezali batu moko kusakana te ba million na ba million soko Israël nzambe asalaka na ye likambo te nde bakoki kobundaka entourage na ye te nde basi baécrase ke ye banda kala mais ezali kokamwa petit pays kasi soko bameki ye kaka ye moto akoganie ke ndenge nini wana
yempe soko ko kone itumba ba déclarer la guerre ba bataya ko ka itumba te ako mumona kane iya zani muke patelu ko ka itumba to sara magote jamais soko da lukili itumba di kamuni ya sala kariboso bakei nanganga nzambi la bango kala na mokana tata nzambe est-ce que lelo tuku kubunda no oui nganga nzambe ake ko consulter buko na bango bubu lelo bubunda te bako bomba bango mingi babate bango bali na bango lelo to kubunda te malgré bay nemi ba bazeli ninga lubi la Jordanie le Kanisi azali na 80 millions abatwa l'Égypte la Syrie le Liban pamata entourage ya Israël yangwana ba tenir basoda kasi il faut que la même nenge boko na bango nzambe elobi eh bien sokota wangu lelo bokenda c'est-à-dire kalba bokenda ndenge bato kukima mbangu ukusekamate kama nini basi bakonsulte beko na nzambe tobisi batutokotea kala bato ndenge totangi bafilistin kona na Goliath mutu munene Davido eloko buke atala bunduki pesa na yete kasi nzambe pesi kama nini consultation na bango toujours na nzambe tangu wa pesi consultation eh bien David ga kai tangu David Goliath tatali me bini kamuni mwana mkaya sala nini kasi pabata ba mwana keti Goliath azali diboso ba Félicien ba mwana kendi bazali pe mingi balibi halele bikamu kubini sikasikawa mutamuntu na mwana mke kasikawa babani ko mwadi banga kwa Goliath akufi ba jimbenga yokata mutu ba Félicien so ba kimi mbangu babata ba mwana kete ya solo batoyo bazali ndengi mususu lelo yo ozana na itumomoko na Goliath mais peut-être Goliath tango azali armé jusqu'aux dents ndenge nini biso tokosala poate tombona na Goliath wana Goliath tango nani Satan na ba militaire na yida tundu bebe bandeki ba magicien ba franc-maçon ba rosicrucien ba mususu to ko benga grand chrétien ba ora zali chrétien te bango nyo surtout armé jusqu'au dents poate yo ozali kuchila bango kaka loko nini ezali na yo oyo kobongana na bato wana soko ni nyaka pesa nzambe na yo loko nini oyo ezali na yo pato bongana na bato wana nzambe alingi na biso ete bosalela bolingo pa mete soko bolingo bozali balibi bosali yango banatango wana mulingo yango azala na makasi ndenge nini akokoka te mibeko misala bolingo na bino ezali bozali bana na mibeko bozali bana na misala banatango wana Goliath akosala biso eloko te malgré bango bazali ba milliard kati tokokoka mpona nini liboso na biso tokabate eloko mipia oyo nzambe asengi bozala na bolingo bozala bana na mibeko bozala bana na misala ba milliard wana ezali kutana bango bokolonga la guerre na biso ezali ya bunduki te bango nde bakosambela ekosambela na bango ezali ndenge na bango yango wana ye asengi te biso tonungola basapato tozala na cercle na biso tozala ndenge oyo zaka ya kitaki libela papa simo kimbanga oguzi libela nkati na ye na le 4 octobre albimi na boloka libi sefi na kota bisusu te biso pia tomeka nano kulwa ndenge wana ete nazalaka solo na mesa mibale mosusu soko nzambe apengi ngana kamati sata na pema chi
mélange wana ezali na biso lisusu ntina te donc tolongola mélange wana tozala kaka na mesa moko oyo kopesa nguye te solo tolonga ba-milliard wana soko boyo te biso bakoekrase biso kasi po te ndako oyo monene etelama ndenge yango etalami tanto toci bakoloni oyo semele ezali makasi mpenza e bafere oyo fere beto bautilize mpona kotia bakoloni oyo ezali fere beto oyo ya monene mpona nini tate poids ezali mingi ndako yango etondomi na mabanga alors soko toci bakoloni ya faible epita mosusu tokonoka baaccident yango wana solo bakoloni oyo esuporte poids ya ndako oyo nde force na ezali tena na kati na bakoloni wana donc poids monene oyo akosuporte yango donc koloni na biso ezali nini bolingo mibeko misala donc koloni na ndako monene nzambe apesi biso ndako ezali ya bino alors satan ye mpe atelami alobi bon nakotala ndenge nini bakokotana na kati na ndako wana oyo ezalaka ndako na biso lelo oyo nde baya kolongola biso tolongwa en tout cas tokotala soko likambo nini ekozala donc tozala bana na bolingo tozala bana na mibeko tozala bana na misala pamba te bamilia ya bato bazali déjà contre yo vraiment tozali na guerre na bato wana balingi biso te pamba te bamoni ete isi ndenge ni oyo bene bango aleluya soko batalaki bato mosusu nde tokokana bango kaka bakokana wapi lokotana bango wana donc malamu nde biso tomisukola liboso ndenge tolobaka yo okoki kotambola okokotana ndako na mondimi na yo ndako na yo kana kokutana batiti mikolo moteba basukuli te bakomi ndako wana te yo ntango okota kona c'est vrai pamba te azala mondimi na ngai ndenge nini oyo ndako na yo doti boye alekomi na ndako na ye pardon eh bien ndenge elobami nde ekoma na ndako ye akoyoka soni atokamata akobeti mokinoki akombeli ndako pamba te tata paster alobi mokolo mosusu osali lisusu ndenge wana mokolo mosusu vraiment abandi kozala prudent ndako na ye toujours profe na ntongo asukuli sabi nini azali kokima observation na yo ntango mosusu okokoyela ye à l'improviste ebongo soko aye na ndako na yo aya kokuta na ndako na yo salte mais motima na ye kosala pasi me ndenge nini tata paser mokolo na mokolo soko aye na ndako na ngai akolobaka nasukola ndako na ngai ebongo ndako na ye surtout ye motambolisi donc soko atiki ndako na ye na salte mais vraiment ngai nako mokolo mosusu nakoloba na ye yango ebe nakoloba te kasi soko yawa nakoloba ni me mpa nini oyo na ndako na ye ngai na yaki ndako yango ezali na salte donc malamu nde biso tobongisa liboso ya biso donc tolongola bakazaka oyo ya mabe biso tosi tomoni kasi bamosusu bamoni nanu te il faut toloka nzela bango mpe bamona ndenge tomonini biso mais ezali oyo la guerre yango wana nde etumba ezali na yo na ngai devant bamilliard ya bato oyo baya kocelaka te kotala bango bato bangi soko bakosala likambo nini bato yango mpe lofundu bato yango mpe baleki toujours kata okaka bango kaka kasi tokotala mais ntango kozala komonaka ndenge oki na tata paser bazali koyoka bato mbangisa boye bato mbangisa bazi kofana na nkamba bazali kosalaka likambo nini wana naoki baekoya ndenge na ndenge bato mingi batinda mbeke na kotala nini soko likambo nini bango bazali kosalaka mpona mingi basida ye toyoki baza kotungaka bandako ya nini tini baza kosalaka soko eloko nini esika wana likambo yango elingi nini heureusement ake nzambe alalaka te soko boye te nde vraiment de passe bakoti na kati likambo ekobima kaka kuna pamba te bato ndenge bakoti na ndako boye toujours baza na matevelo ya nde solo mpenza soko bakoti kuna naokisango il paraîtrait bato mosusu basi babongwani ngai epesi ngai esengo
yaso banjara kuloka bato mosusu basi babongana bakumi mpenza ndenge mosusu alors ngai donc sika wana soko nayoka boye nalobi nzambe donc toza kosalaka mosala ya pamba te donc tobongisa bakoloni na biso po ate eloko nzambe apesi biso tomema yango na motu na biso eleki biso makasi donc soko tokamati bolingo te tokamati mibeko te tokamati misala te bato wana bakoleka biso alors kobusana te ntango wana kobusana te nde mokili mobimba akosala yo pasi soki moto mwindu azala koluka nzela ete moto oyo amonana oyo okokosalisa bango mpo ate bazwa nanu ndenge baninga na biso bakosalaka or que nya rien à faire biloko etangami esika wana mpona nini tolandi makambo oyo tozwaki lokola héritage tozwaki ya mabe lelo tolati na bilamba ya moninga tozali kosala biloko oyo ya moninga fierté na ngai wapi pamba te soko moninga na ngai asalaka ngai kaka lelo soko biango bikufi bango balubi ale tokanga robine bakozwa yango lisusu te tokosala nini banda ntango wana na ndako ya nzambe boye monene totelama wampa te tokrie bato nyonso bayoka biso boye te kasi mondele abongisi ale olobi bazali koyokaka yo awa na kati na ndako ya nzambe mpona nini bazali koyoka yo pamba te eloko moko mondele asali ekasi oyo ya biso yango wapi est-ce que relation na biso ezali te na ye tata nzambe tokopesaka na baninga mpo nini apesaka na biso te wana nde vraiment ezali na biso kese wana moye soko tokokanisaka yango nayebi te mpona nini bango basala yo surtout biloko bango kaka otala biloko kitoko boye otabusu soko na tala ndenge nini soko kura ye alors yo surtout wana epeli ndenge nini ndenge nini basalaka eloko nyonso tu ezali modele moko soko olingi basalaka yango na maboko te bakosalaka yango na maboko te boli mashine moto azala kobongisa biloko oyo nakasi biso mokolo nini tokosala biloko oyo oya mpo na mashine bango yango basalaki ndenge wana mutu nyonso tu oyo babengi ete savant akobutamaka na yango ekopesamanaka te nde okei na kalasi okomi savant jamais bon savant na biso ekolongwaka bele ntango oyo tozali lisusu kuna ntango koyawa na kati na mokili apesi yo kilo wana yaka na yango kobongisa okoti kalasi ale ntango oyo nde odevelope yango ila mosuku oyo aza na ye na kalasi te kasi akodevelope yango na maniere wana nzambe apesi donc biso lelo moyen kosala biloko oyo ezali te mpana nini relation na biso na ye ezalaki coupe kasi ndenge tebandi nindi toloki bokonzina likolo ya solo bantu bakopesama na biso yango wana banzembo ya ndenge na ndenge ezali koyaka mpona nini yango ezali koyaka mpo ate tozala mpenza esika moko na ye ndenge toloki liboso bokonzina likolo manso bakopesama na biso kasi tozala na nini tozala bana na mibeko tozala bana na bolingo to tozala bana na misala soko makambo misato oyo ndenge epesili biso tata paset salili yango nyonso kolinga biso tokozwa yango donc obusana te nde ozali na etumba monene ozali kobonda na bamilliard mokili mobimba mozali na 6 milliard ya personne oyo oza na yo mememi na 100 million ya bato te alors okobonda na bato wana na bamilliard 6 milliard okobonda bango ndenge nini mpona nini bango balati eloko moko bakamati bastratégie nyonso tu baza na yango kasi yo ozali petit David devant Goliath ya tundu na bato kuna bafilistin bazalaki ebele kasi David ayebana bato baseki soki Goliath ntango atali vraiment eske yo kamisi oya koyela yango na nzete yo kamisi nga nazali mbwa kasi nango ya nzambe nakokoka okokoka ndenge nini ndenge nakikonga na yo kaka opesa yango na David akokobwaka yango te kasi sikasika wade banga ya lanspierre ko kaka akufi baye kokata kimu ale bafilistin nyonso bakimi eh bien nakanisi yo ozali petit David
mais quand même ko bongisa na 1921 tango bayaki pote bakanga papa mama Mikala azalaki na photo Goliath babomi na David tango basoda baye eh bien mama Mikala akamati pe carte image wana Alexis ngi te sero bayibi de kamona ngana kama sebo yibi te kasi ba muso bayibi yango ya so le mama Mikala ntango bayate kanga papa réaction ako kama taka image wana Goliath babomi na David ye akabati pe photo ya Alexis na babundele bamundele balume ndenge ba yako Alexis bisi le kwa ndengwana c'est-à-dire va siliki bamona kinto effet monaki lelo donc bala yangwana bala exhibition du susu petit David de terrasse Goliath bisu lelo vraiment na itumba munene zana bisu na batebele wana tokosala nini mboka yo surtout ba aveugle na ba aveugle il faut bato wana bamona sana komona na bango ezana bisu itumba soko tolongi te na ibite lelo soko ndako ko ibisu awa mais bakoya ko kamata bele poussière kana ni bakoloni mundele donc toka mata belu toka mata nibeko toka mata misala banata wana makamu misato soko to sabili yango ya solo tokolo wana bisukaka pamba tenzambe akosaka te muntu mwindo atikala kasima tukuli bwana le baba ngo bakota kimoko zangaki bisu l'enfant prodige azeli nani bisu bakendeko kolokuta bisu patotolia na bisu ofele bisu oyo wana mwana kuna sanga ya patamos uzali bisu tuzalage na bisu na mangalala uzalaga bisu tatu bisu te tatu mwinde totikala takabana ndenga wana vraiment mkasi tabate ndenge na munina kana Amerika tabate na mazali kukamisa tabate toka kana na 1921 papa lugaki asaraka allusion moko kono na Amerika bande kuna bisu bazali kuna soko bakenda kokamata makambo mabete ntango bakuyekola bakujuru baisika na bango bakusalisa biso bato kamata makambo mabe babusani donc totamboli na Amerika rien totamboli mukili mubimba mutu mwingi rien tokosalaka na biso kamoko tambate héritage toujours ezali ya mabe nakoti biloko oyo nakolokaka bongo na sumba yango ale c'est fini nakosala effort te ndenge nini makambo aza kokamatana na iloko oyo ebe bakamate bye basinga misatu ikangami awo singa asana likambo na ye kasi bisi tokosala effort te pete toyokola yango orke soko tokokaka koyokola yango nde banda ntango wana nde bisi pe tokokosa anga mpe ifo nasala kasi moyen ezali te toyokola yango te tomoni kaka nde ale tokamati yango ekumia biso tomiaki na likolo ya tapi tomiaki na likolo ya karo tokolokaka nzela te ndenge nini bakosalaka biloko oyo moyen ezali te limité mpana nini eloko ezangi biso eyo na ngai nzambe aponi yo ete totelama sanini eloko monene toloki liboso bokonzi na likolo po ate manso epesama na biso kasi bato bamoni yo zoba eyo mpe soko babengi yo zoba yaya ngai nalabi lisusu muntu mwindo bakima biso zoba mpenza bato wana biso monene te donc tozali na poids ya kotransporte donc bakoloni na biso ezali bolingo bakoloni na biso ezali mibeko bakoloni na biso ezali misala po ate tosupporte mpo ya ndako oyo nakomi na tata mwana mpe ya limusantu amen. Comité mixte oye. Fareki oye. Nzambe ya bakoko na biso kaka. Osoto bosani nzambe ya bakoko na biso. Papa Simon Kimbangu. Pasi kaka ekozala na biso. Me ba papa balakisi biso shema nyonso.
nini tokoki kosala po ete tokoka korécupere na génération na biso oyo. Yango toza komona na message na ye papa Dangene alobi ete toza kotonga bandako awa na Nkamba. Eza kotonga toza kotonga mate. Esika wana makanisi wana euti na papa Simoki Mbangu Kiangani teme batata ndenge babongisila yango. Yango tolanda ye oyo batemi kuna barataki kuna na Lubumbashi baye kopesa na mwana moke ya 2 jours 2 ans kutu te ya 2 jours na Gombe Matadi. Mais papa Mfuma Mbanza alobi ete bakosimba kaka nzoto molimo na ye bakosimba yango te. Batemba kopesa na moto ya ndimeli me oya mwana moke ya 2 jours oyo kutu 2 mois kutu te wana basimbi molimo na ye te. Yango lelo oyo aza kotinda biso alobi ete tozala bana ya kotinda ma ndenge aza kotinda biso. Toza komona eke bikateli beli oyo te oyo esili nanu te oyo boye yende azali kolanda shema nyonso ndenge batata batikelaki biso. Ngai naza nanga kapita ntango ya kotinda nga kapita ngai nalobi eza boye te. Eske kapita asalaka makambo oyo mokonzi atindi te? Eloko wana nde eza kozanga biso. Yango eyokisaka Moïse mpasi pamba te tata Nzambe atindaka ye te aloba kaka papa directeur buni po ate mai ebima po bana Israel bazalaki na mpasi mai ezalaki te. Na komba tata mwana pe tata Molimo Santu papa na etinda na yo ndenge uti koloba tata Nzambe ayebisaki Moïse boye bozali kokende na mokili elaka ntango bokomi na nzela soki bakeleli mai kamata nzete eza loboko na yo beta mbala moko na libanga lobi ete tika Yawe abimisela bino mai nde kobima. Mais kimutu azali pasi papa 3 jours mai ezalaki te. Mena sikoyo bato balobaki n'importe quoi pona Moïse bunzute elataki ye sikoli alanda consigne ya tata Nzambe nande kona ye aro alobi tika tobimisela bino mai abeti mbala moko na libanga mai ebimaki te abeti mbala mibale mai esupani. Tata Nzambe alobi te bobateli ngai bule te na miso ya bato. Moïse tomoni ete na systeme oyo tokoyokana te po mbebi ya liboso asalaki ya mabanga ake kozwa mabanga ya mibeko ayi kotangela bana Israel metango yiko kuma baza kobina Nzambe basalaki Nzambe ya ngombe Moïse bunzuto elataki ya silika ki abwaki mabanga epasukaki. Nzambe amonete asalaki erreur nzoka nde soki omoni likambo yako yebisa ngai moko na kozwa décision mais Moïse azwaki décision faute ya mibale alobi ete tika tobimisela bino mai na mbala wana tata Nzambe alobi ete Mose en tout cas tokoyokana te na ndenge boye mata na ngumba ya balimi tonebo alakisi mokili elaka okokota te omoni yango kaka na miso me moto akokotisa bana Israel nde Yosua nde batikalaki na esobe na sansi wana papa. Biso ba responsable ça na passé o mai yango ebimilaki wapi wana Nkamba natade papa natade ngeta papa faregi oye komite mix oye yango bomilaka kuna ngeta papa ngambo ezali ebimilaka wapi mai yango papa na libanga source na kuna libanga ngeta papa wala mapamboli te mapamboli yango toza komona eke tobongisa esika wana feilande moko ayaka awa tango nanu botongi ndenge wana te ndenge akomaka kuna abengi papa na kolala awa
Banda kuna nutunga michi kuna te mi papa na kolala awa. Papa bonde la kaye pote azonga awa. Yango siko papa mona kiete botonga kuna. Yango boso kotonga kuna. Ngeta papa. Toyoka ni Ngeta papa. Comité mixte oye. Oye. Fareki oye. Oye. Tosili sanoki esika wana. Feilande mundele ayaka na ba representant na biso. Batu mwindu. Ye ye posa na ilaga akoma kuna. Tango akomi kuna tango atalika ka polisi wa mati libanga atuni mai zate. Mai zana se. Akiti na se. Atali esika wana place mai ezali nini eza na place ya mai wana papa libanga eza na forme nini hélicoptère papa tango moni ndengo wana lobi mutu mwindu mpasi eske ozososola likambo yango te tango amati alobi nakolala awa abengi papa ya telefone papa nakobima te nakolala awa papa alobi bondi nanto tongite ata nanu etonga mitenga na kolala wa ata na sali banga wana na kino kolala na ngai papa alobi abondeli zonga yango nde yake alobi ke esika ya malamu oyo tokoki kosala retraite nde yango sikonda ndenge toza kotonga comité mixte na fareki bekoki kosalama nango Ngeta papa na nini toza kobongisa ngeta papa likambo wana utaki na mopaya feilande mais papa si ayebaki yango azoyebisa biso banda l'an 2003 totonga esika oyo sisalamaki te yango tolobi mwa mingi toyebi ke ndako ya nzambe eza kozela biso ba remise de cadeaux ezoko zela biso chisa benando sali penza malamu te nani sali penza malamu te ngeta papa tokosala pe tokosala te tokosala na nzambe tango azali kotinda biso na mokolo lelo nzambe na biso nani papa Simoki Mbangu Kiangani wana nini nkawa lulendo eza pa ya nani epaye na ye na biso toza musika soki tour na biso na botongeli selemi nano ekoki te abanza biso nyonso tokoprofite na matei oyo tozwi lelo na silisi na nga bokombo ya tata mwana mpe tata molimo santo amen na kombo ya tata ya mwana mpe tata molimo santo banso tolandi na bokebi nyonso kasi yambo totonda maloba ya tata na biso mpe nzambe na biso programme tokosalela kuna na kata temple yango tata motei akosenga nzembo ya bato nyonso nsima ya nzembo ya bato nyonso libondeli ya bofungoli programme nsima nango akotanga mibeko soki na exode te na deutéronome mpe atangi les 12 préceptes akosenga na bakorale nyonso banda na korale ya batei tina faki tokoyemba mbala moko c'est-à-dire premier tour na deuxième tour ezali te biso nyonso tour moko mpe ntango tozali koyemba kozongela mingi refrain te mpo ete towelela mwa ngonga ya misala nsima ya bakorale mabondeli ya bapasi oyo ya 3 personnes nsima na yango makabo nsima ya makabo tata motei akozongela lisusu kotanga biblia
wana atangi psaume to nzembo ya bayuda. Sima ya lecture ya nzembo ya bayuda akosenga biso to telema pona libondeli ya tata na biso azali na likolo. Sima na ngonde akosenga nzembo pona kosilisa matei na ye pe akobenga modérateur to secrétaire. Yo pe papa secrétaire na journée ya lelo soki communiqué oyo etali fête me ba communiqué na biso nyonso mosusu lelo ekotangama te. Communiqué ekotangama oyo etali fête na banza biso nyonso tolandi na bokebi nyonso. Tango pe papa esili sani etiabaka ezali mbala liboso te. Eloko nyonso oyo yo obongiseli nzambe na yo totie na sani, sima nango papa libere biso tokoti na ndako ya nzambe. Bika twakubikeno moko twatonda lusiamu su tutambuli kwa tata nzambe mfumu yisu ye tata mwanda velela munkumbwa se ye mwana ye tata mwanda velela munkumbwa se ye mwana ye tata mwanda velela. Papa sindika bana ba kumusa. Fareki oye. Komite mixte oye. Ikambo moko to bosa naki moke. Denge to yokanaki. Kado far na biso e monanite. Po ndenge to peseli eza penza kokokanate. Kosenga ki boni na mwana moko. Na mutu. $20 alanu o to pesite na ope to pesa ki soki pe ko pesa makasi e komisi ko pote le 12 octobre te ko pesa cadeau far na biso to yokani bana nkole senge ki biso nde biso to zola kaliboso ko kanisa mpasi ya bakoko na biso ya baboti na eza boyete comité mixte kanisa na Angola kuna mama kimpavita kuna la mayombe ndenge to bomba ki ba papa bango ni somisato eza boyete na mama kinzembo donc $20 to wana banzambe bonier moko kaka tata simo kimbango nzambe ya batu windo nzambe ya batu windo nani tata simo kimbango mwanda velela kodi kwanga soki totie liboso te papa jangi na lobi yango musala na biso kokweya kaka eza boye te yango tomona kete likambo nyonso nkamba alobi nini po maso mazali nde awa baso nde bazali awa eza boye te oyo nkamba alobi yango fotola poto yebike nkamba soki alobi teyebiki tata molimo santu kunduluke lipoegi muyezi tosilisi boy tobondela oyo nkombo ya tata
ya mwana mpe tata Molimo Santo. Tata Nzambe nkolo Yesu, Papa Simon Kimbangu, topesi bino lokumu na maye oyo bozali kosalela biso tango nyonso. Litei makasi oyo tozwi na mokolo na lelo oyo tozali kokanisa banda date ya le 30 juin mpe tokoti na milulu banda le 1er juillet, le 2 juillet, lelo le 3 juillet l'an 2026. Bosengeli na biso na mikolo nyonso oyo ete bokoka kokanisela biso, bokoka kokanisela biso kinya ekota na mokili mobimba mpe kinya ekota na kati na lingomba na yo. Pamba te na litei oyo tozwi lelo emonani ete tobosani yo Nzambe na biso, yo Papa Simon Kimbangu. Awa tobosani yo tala makambo mabe eleki na mokili mobimba, bitumba epai na bipai, ezala kuna na mpoto, ezala isika nyonso moto mwindo azali, bitumba ezali. Bitumba wana makila ya batu ezali kotanga, pe makambo mabe nyonso eleki. Komona ete bokono mingi ba maladi bazokomi kobwakila so ba maladi ya ndenge na ndenge, kokanga mabota ya batu pe bakanga bana batu mabala ezala te. Manso wana tomoni ete tobungi na miso yo Tata Nzambe. Monani ete na litei na yo Papa Diangenda na mukono na lelo ete tozonga na esika liboso oyo Nzambe na biso Papa Simon Kimbangu. Soki tozongi na se makolo na yo kosenga, yonde okobongisila biso. Yango tosengi na mokili mobimba kinya ezala, pe na kati na lingomba na yo kinya ezala mabe ezala te. Kobondela ndenge tozali kosenga yango, toyebi ete kobondela na biso ezali kokokatana te na miso na bino, ata na mutu moko mibale oyo baza kosenga ndenge esengeli, bopesa biso kinya. Manso totiela maboko na bino na mokolo na lelo, bonkombo Tata Mwana pe Tata Molimo Santo. Amen. Tuende nukia mbote. Ba protocole ndenge tolobaki basani. Ba protocole.
Nkamba officiel totondi bino botondi na ndenge bozwi libaku ya kolanda chaîne bino monene ya Presque Nkamba ya YouTube tolandi maloba ya papa André Mbenza Kiangani papa Mfuma Mbanza papa Songi Andila pe mabomba mi ya sikisiki oyo euti na monoko na ye pambate ye azali bongo bibliothèque ya solo tobomba tosalela pambate fareki comité mix Angola ba fleuve to ebaite to memi ngambo na tina mabomba mi oyo tata Simo Kibangu Kiangani azali kopesa na biso bana na ye toloba ete o bango baloba kite maanso tozali kolanda yango na bango moko pambate ezali na etinda ya tata mokonzi wa bule papa Simo Kibangu Kiangani na yango soki bolandi biso na bokebi to sukeli awate pambate to keili susu na tempelo na tina kolanda mai matikali pambate lelo ezali bongo deuxième journée na biso ya milulu monene oyo to bandaki bongo ya le 2 juillet 2026 awa na Nkamba Yerusalem ya sikanengo to tikibilo na bilili ya Presque Nkamba officiel bolanda monso na bokebi ndenge makole kauton Nkamba Yerusalem ya sika